Merci, merci. Nde toyebisa bino ya sika ezoya, ezoya se koya. Bos'abonner, bos'abonner na Pedro Production Grace TV. Okomona bathéâtre, bahumour, baémission, biloko ya ndenge na ndenge. Papa Koba, mwana Mamaria. Mbote na balandi nyonso ya émission na biso ya musique epa na nga moko mopanzi sango, Mwasi Lingala, la barbu de la presse congolaise. Bakiselaka nga Mwasi Lingala, mama Sim Blanche. Balobi lelo na ye na masolo na biso to na actualité na biso ya makambo ezoleka mikolo oyo. Nini tosali te? Nga Sim Blanche nasali ebele. Kende na ngomba eko okuta bato kuna, barodo bayekama na rodo bosha wana nyonso, bazosenga mabala, bazosenga bavoyage. Nini tosali te? Nga Sim Blanche, me miso ebele owapi ntongo, midi, pokwa, me na ye na moto ya 3 $. Nini nasali te mpona mérite cash? Ingénieur Poisson, phénomène oyo ekomelaka biso, okomona nzembo si déjà ebimi nango, bato bayoki yango mpe bato babini yango, me tokambaka na ngonga moko, boyoka kaka o censure. O makambo ya censure oyo toyebaka te. Ntango bato babimisaka biloko ave beta nanu, mpo na nini te babanda nano na censure, après sani, après betami? Okomona moto abimisi nzembo na ye po alekisa yango na censure, ye wana mbala moko akotisa yango na YouTube. YouTube akeye, abini yango, abini mpo babina minute oyo YouTube nde makambo. YouTube ake, abini yango, abini yango, ntango ekobima kaka be toyoki yo censure akangi yango. Siko mabe oyo tozomona, censure, oui, ozokanga, mais otikaka yango ndenge nini? Yo moko mokangi, yo moko mpe mosala nini, motiki. Tomona nzembo elilingi ya pamba, tomona bokangaka yango kaka bino moko. Lisusu censure nde ekangaki yango kaka bino moko. Lisusu toyoki ni botika yango esala nini, ebeta karama lisusu. Mama Yemo, merci. Mama Yemo ebeti, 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 bato babini bini yango. Soki ezali mpe kolongola bilamba, bato balongoli bilamba. Soki ezali mpe kotombola makolo, bato batomboli lokolo. Mais suka nango toyoki oyo censure akangi yango, censure akangi yango papapa. Toyoki lisusu alibérer yango, esala nini, ebeta. Mais baaméricain soki ezobeta awa, ata batikali bolumbu, botika yango esala nini, eleka. Tika nayemba nanga ata nini tosali te. Baempera bato babimisi nzembo na bango ya liboso, ebetaki, ebetaki, boluka bolandelalandela yango awa, esimbi te. Sikoyo babimisi na bango nini tosali te, ebeti déjà na baYouTube, ekoti déjà na baplateforme, déjà ebeti. Mais toyoki lisusu nini ke bakangi yango. Après kokanga yango, toyoki lisusu oyo batika yango esala nango nini, ebeta nango. Censure, mosala no ezalaka nini? Mosala, est-ce mosala no eza kokanga na kotika? Soki omoni ke nzembo wana okangi, omoni ke nzembo wana eza bien te mpo na public, bokitisi mibeko na balwa nango, ebeta te. Mais kaka bino mo bakangi, kaka bino mo batiki, tosala nini? Toyoka na biso yango. Tomona lisusu leader oyo nani, Mundibu, abimisi asu nzembo moko, ekomaki nini, oyo censure akangi yango, nzembo wana ekobeta te. Mais lelo kende na babar, okoyoka motu nyonso tu tozolongola, tokomatanga wana. Censure oza wapi? Yo moko mokangi, yo moko motiki. Sikoyo bana bato bazwi na bango temps, bacomposer nzembo na bango. Soki ezalaki nzembo ya kolongola bilamba, bolinga botika yango. Mais lokola bomoniki eza nzembo oyo mutu nyonso asepeli nango mpo ezopesa batoli, nga mabonga oyo bato babala nzembo neti nga namoni yango te. Neti nga kutu, mpo na nga nazokozongela nde Nzambe, nazosambela Nzambe, nasambeli mingi, na jeûne mingi ti sikoyo, nini nasali te? Bravo na bainter, bravo vraiment na makanisi wana. Esali vraiment bien makasi. Bocontinuer ndenge wana. Nga mpenza nabeteli bino bravo. Bato babimisi nzembo na bango, ekomi oyo bachrétien, ekomi oyo basali boye, ekomi oyo bazongisi boye. Oui, censure oye otelemelango, okangi yango, bravo, okangaki yango. Mais soki kaka moto abi akumisi kaka politicien, tosaleli, tobeti maboko, toyembeli na nzembo akoyembela. Mais soki kaka moto abimisi nzembo ne moko boye ya mboka, bolobi bolandela ye bongo. Ntango ekendaka na baYouTube, na baplateforme, bolandela yango te. Ndeni ebeti nango, bato baningai na bango. Ntango ebetela babar, ekomi nini ko censure ekanga yango. Censure, kitisa mibeko na yo avant nzembo ebeta to ekota na baYouTube, na baplateforme na bango. Avant ekota, baleka nano na bacensure. Bathéâtre mpo eleka, mpo eza na bathéâtre mosusu ezoleka, soki otali yango, ata mwana akotala yango te. Mwana akotala yango te. Mwana, bana na baparent bafandi na ndako, théâtre moko ezoleka boye, wi todika masi moko mona théâtre moko ezoleka boye, bamitiki na bango, mona moto atombo elokolo wana, censure akokanga te, censure akokanga yango te. Ata bino moko oyoka kaka après mikolo sansire alandeli yango. Mais bafilme nigérien na ntongo midi mpoka bozotya yango awa na mboka na biso, chaîne nango kuta ekota déjà awa, bato bazotalatala yango awa, eh? Basérie oyo ebebisi bana heure nyonso tu okomona série novelas, okomona ngo mutu kuna tombo lokolo, mwana na papa bazotala yango, bokanga yango te. Mais nini tosali te? Boyekamba moko lingi bosala nini? Bolingi bokanga, eza mabe te, eza mabe te kokanga soki moto alobi mabe to moto asali mabe. Mais avant banzembu wana elekaka, ezongaka nanu censure, azwango, acontrôle yango. Soki acontrôle yango, yango nde moto ekopuse ke censure alibérer yango, esala nini? Ebeta. Mais okomona censure nanu kutu ayoki nzembo wana te, eloko te, déjà ebeti nango, tobinibini yango. Après na suka na yango censure akangi yango, mais na motu ya bato déjà nzembo esali ekoti. Kasi bokanga mpe bato bayemba yango na nzela ti botelemisi basoda, bokomi okanga bango. Soki oyoki kaka moto na moto azoyemba, osali okangi ye place wana. Vraiment, hein, censure bomeka vraiment kobongisa yango, ekozala bien makasi, hein? Merci na MPR, merci, merci. Nga moko mpenza nakotaki na baréseaux sociaux, nakotaki, namoni mikanda ministre ya culture art, namoni ndenge apubliaka, alobi nini? Ke nzembo esali ebetela yango. Naza na fier koyemba yango na minute oyo. Nini tosali te? Bajeunes nini oyo tosali te? Baretraite nini oyo tokoti te? Si lelo eloko moko te ezomarcher, tosala lisusu nini? Formule nini etikali ya suka mpo tosali tosala? Balobi wana wana ezanga te. Soki bokanga, bokanga ba MPR, nga bato te. Merci, merci. Nalingi nabeta lisolo ya président Werrason. Tobetango lisolo ya président Werrason. Bato balobi yo président Werrason alali banda abeti kaka concert wana abetaki. Na minute oyo baprogramme eza te, baprogramme ezali. Bokozwa baprogramme nyonso ya Maison Mère, bokozwa yango na émission na biso. Ka nde nayebisaka bino, Werrason alali te, Werrason aza ya kotelema. Nalobaki soki osala musique ya bien, nga si blanche na olobela yo. Kala mingi te tozobeta lisolo ya Héritier Wata. Merci na nzembo na ye wana ezobetama. Babi mikolo oyo nzembo ezobetama ya kosakana te. Soki osalika malamu, tokolobela yo gombe na gombe. Babina biso tokobina gombe na gombe, asali mosene malamu. Yango biso tokosala tokobina bravo. Pourquoi? Mpona lobela yo, bato baoloba oyo yangiama aza ya kolala, yangiama aza ya kolala te, yangama aza ya kolala te. Mo makambo ezalaki ebele ebele ebele, mais baprogramme bokozwa ngo na émission na biso. Bozala kaka branché, bos'abonner na chaîne na biso ya YouTube, Pedro Production Grâce TV. Bainformation nyonso bona kozwa ngo na émission na biso ya miziki. Tokomi na suka na biso. Natondisamaki na esengo ya kobeta mpenza bamasolo ya MPR na mosala na bango kitoko oyo bawuti kosalela biso. Bazobinisa biso mikolo baluketu, mikolo tozobina ya kotoka te. Donc nzembo wana nini tosali te? Tina baéglise ingénieur bazoyemba ngo. Naleki na ekodi mo, namoni bana mo baoyemba, baosambela. Nini tosali te? Nga alobi o Nzambe, yoka kolela Kongo. Nzembo Nzambe nalola yoki yango. Donc mérite kaka batika yango esani ebeta, mpo Nzambe ntango avandi likolo azoyoka nzembo, ye moko asepela. Alobi te, faut Kongo esani echanger. Quand nde nayebisi ye bino na ye moko Fati Beto, makambo nyonso esani echanger. Merci à mon boss papa Pedro Kangila, motema ya mama Tete Ngolu na France. Kala mingi te anniversaire ya bébé Grâce na France, mwana moko bien wapi. Kala mingi te balobi tozobina, kala mingi te champagne ezomelama. Balobi 50 champagne ezomelama, detaba mibimba. Balobi na France ekoliama bongo. Biso moko na baingénieur poisson tokofanda na kapela place, tokobukuta mikuwa ya ntaba ya ngulu, tokobukuta mpona kosepela mpona bébé na biso Grâce. Balobi kala mingi te tozoyembela yo. Merci à mon boss papa Pedro Kangila, motema ya mama Tete Ngolu. Pourquoi pas napesa bambote ebele pa ya 13 14? Balobi leader aki lelo nyonso pete ya makasi eza te. Pourquoi pas napesa bambote ebele bapotre Gedeon Kayembe na Masasu numéro 6, bakiselaka ye kitalatala nkolo bisika nkolo Nzambe moko azokita na kanda mabe, mpo vie Zakari bababazo apesanga fimbu, nazofiakula bango ya osamba te. Bambote ebele pa ya ye moko Shika Pati Kishika na rond-point Ngaba, Leti Bilolo, mwasi atika mbetu na défaut, ingénieur poisson, motema ya Gracia. Bambote na bino. Ebele. Kanta mwa la Barbie de la Prince, mwasi lingala, mwasi oyo Zakari apesi ye fimbu, azofiakula. À nous revoir à la prochaine numéro. Bye. Merci, merci. Nde toyebisa bino ya sika ezoya, ezoya se koya. Bosabone, bosabone na Pedro Production Grace TV. Okomona batheatre, bahumour, baémission, biloko ya ndenge na ndenge. Mama, papa Koba, mwana mama Maria.